Bana Angola nalingaka bino mingi. Bana Bresil nalula bino fort esika kabelo ezalaka nde. Bana Bresil bobenga ngai. Bino nde kabelo ya va. Bino nde esika kabelo elalaka bana Bresil. Bona bosani te bana Gabon nalingaka Gabon mingi eh. Bana Gabon, bana Point Noir. Bobenga eza mwa muyanzi. Jonas abi bolingaka mingi. Jonas atunda mopende. Mwasi mwasi nde mopende. Ta mopende na nga. Mopende ya munene. Mopende ya munene. Mopende ya munene. Mopende ya munene. Gisèle mwana muyanzi. Mwasi oyo atonda mopende. Mwasi oyo mopende na ye so otali. Otuni Nzambe asala nga mopende boye te mpo na nini? Soki otali mopende eza mwa moyanzi mosisa domba mwa etelemi. Ntango etelemi wana oka bamai ekoma mpo na elenga mopende ya mwana moyanzi. Bana ya Brésil bobenga nga te bana ya Brésil. Nayebi ke mopende na ngai ekopesaka bakabilo kuna ya Brésil. Mopende na pesa bakabilo kuna ya Brésil. Bobenga ngai bana Point Noir esika bapani elalaka kami te journée de la femme. Bobenga eza mwa mwa naza bapani na Point Noir. Naza maputa nalata maputa na point na journée de la femme. Nalingaka bino mingi. Bobenga te. Bana Maniema bobenga te. Bana Lubumbashi bozobenga te. Gisèle mwa muyandi yo aye. Docteur na bino bolingaka mingi. Mama kumunganga. Mama azokomisa likata mobali monene olakisa bakoko. Mama akomisa mwasi masoko minene lokola mwana moyanzi. Mwana mwasi akopesa mwasi beauté ata ba tampon nalonga ba tampon Gisèle mwa moyanzi. Ba tampon ezolonga naza bakisi elongola ba tampon. Na bakisi na ngai nyonso bolongola bana mwana longwe mutu o mwana bronchite o mwana yaka monene te sante erate mwana bana bota mwana mwana amelaka libele bien te na bakisi napesaka bana mwana omela kisi na ebongisi mwana mongongo bien sokoli mongongo ameli libele bien o mwana ngai alelaka libumu mpasi mpasi ya mwana esilaka te na na kisi napesaka bato mwana amela kisi wana mosusu mpe alie omwana mwana nie mwana libumu mpasi esila komwana bandola na pongi o mwasi abota bino mopepe azoya monene te na bakisi napesaka basi bazemi mwasi abota bino mopepe ameli kisi wana abandi olia mingi mwasi ako monene wana mpe ebongi akomi kitoko o mobali akoma epresi mobali makata elemba oyo okoti mpa mwasi likata elembi na bakisi oyo napesa mwasi na meli omona mwasi na yo omwana mobali likata litelemi o nabwaka baka ba 1 coup nakoka 3 coup te 2 tout 4 nakoka te na bakisi na osala bakoko omela okoma bwaka baku ebele na docteur naza mwana moyanzi banditanga eza ya bana maye bana bayanzi banditi nanga ekutaka bandundu na kikwiti bakisi mosusu bandita mosusu ta kikwiti mosusu ta bandundu nasalaka kisi na ngai na na référence na ngai na base na ngai na ponge koko na baumbu référence na biso eza kuna sika oteka bakisi na so bakoko na ponge koko na baumbu na lemba na lemba terminus référence na biso avenue larsus la police ya larsus soki omina la police ya larsus wana otuni aluka ponge koko okuta toza wana naza na nga mwana moyandi na mama na biso mama sanjo teka bakisi bakoko na base na biso yango wana soki oye okuta biso tozala pema na mama na nga mama sanjo mpasala baémission na ye nga mpe nasala émission mwana moyandi me toyanga ndenge mwana mama na ngai nga mwana moyandi ye mama sanjo toza bakisi na biso ya kitoko bakisi na biso esalaka makasi ozo comprendre so ande émission mama mwana mama sanjo nga mwana moyandi naza mwana mama sanjo bakisi na biso erataka te bakisi na biso eswanyaka bakisi na biso esungaka bobenga ngai to mpe na kisi mosusu boma mama kisi wana so omeli ekomisa likata molai monene to so omeli kisi wana likata no efo evimba ata babi kobwaka basiku to kokoma basiku obwaka siku na kisi wana komona yango boma mama nabe yango titi ngindi donc likoma likata petemi kaka lokola libende mpe ezokota na libolo bapesa baba ya. Donc mbamo action. Nalingaka bino mingi. Yango nateyaka bino silikata. So ebi so omoni moto ko aoteya oke likata na yo ekoma kitoko ekoma elengi. Sika moto alingi yo mingi yaya. Eloko eleki elengi kosibana eza te. Eloko elengi eloko elengi elengi kosibana na mokili ezanga lipasa. Eh, nayebi te sentiment kosibana na soso soso lia biloko kaka bongo. Okolia mbisa mai, okolia soso, okolia ngombe, okolia na yo fumbwa batia mabaku mabaku batia mongusu. Mais eza boye kosibana te. Ya sentiment wana ndenge Nzambe akela yango ezala yango na anniversaire te, ezala mbanda te. Ezalaka kaka sentiment bato mibale. Fumbwa kutu bakotisa bino kaka 4 personnes bolia yango place moko. Mais kosibana namona nano te mwasi moko bazo sibe à la fois na 4 mibali. Namona nga nano te. Ah, ata pe de mibali esimba te po so moninga akoti na, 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 na liboso oyo anisi awa sibe kote nini mwasiba eza te. So moninga akoti na, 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 na nisi oyo liboso mwasiba eza te po ezaka place moko. Yango ozomona elenga kosiba ezanga lipasa ezanga mpe mbanda ezalaka bato mibale atoza basi mibale osiba bango meme heure te ezala kaka wana heure na ye oyo mpe na heure na ye donc Nzambe asala yango bien ezanga yango mbanda ezalaka bato mibale. Yango omonaka ti tolobaka naza na mbanda bazala mbanda na biso te po basiba biso meme heure te basiba moto na heure na ye kimbanda yango eza place nini kimbanda ezalaka nde so baosiba bino heure moko wana kimbanda tozala so bacamarade to bambanda to bacamarade mbanda na camarade na yo po oyeba kosiba ye na jour na ye yo basibi yo na jour na yo Yo bakosiba na 12 heures, basibi na 13 heures. Bakosiba ye 12 heures 10, basibi ye 12 heures 15. Eza na même heure te. Eza moto na tour na ye. Jamais mobali akosiba bino mbanda vanda yo mobali akosiba yo. Ezalaka yo amboye na chambre bosibani bosepeli bosepani après abimi yango abimi ake na chambre ya mbanda akisiba mpe mbanda. Yaya toninga love love yango nde makambo. Tolinga kosibana yango nde makambu, tolinga likata mingi yango nde succès na biso, tolinga pe libolo mingi yango nde esengo na biso yaya. Libolo yango nde esengo mobali, likata yango nde plaisir ya mwasi. Yaya tolinga nde likata mingi yango nde plaisir na biso. Namonaka basi ebele awa mwana mobali na ye abike nga naza na mbanda, yaya oza na mbanda te. Basiba biso meme heure te bakosiba bakosiba nga na 12h30 mobali asibisibi nga apesi nga ba sentiment na nga ata mosusu 3 coups 4 coups asuki tosokoli tobongisa me tobimi na chambre oyo akei akei soki babi ndako moko mobali pe asisi bon na depasse moke akei après ake kuna ake su mwa apemi mwa 2 heures de temps asibi sumba ata mosusu na 16 heures est ce ndenge asibi mbanda Boki sentiment moko? Sentiment moko te. Yo ta mosusu obalolaka na yo elengi. Eza pe mobali plaisir asubi ota mosusu 3 coups ayoki pe sentiment. Mais mbanda kuna bao sibe boye aza kaka ebembe. Bao sibe boye ayebi no balola mobali te. Bao sibe boye ayebi ne caresse te. Mwa mobali aboyi ne kaka deux coups alembi ne ta mosusu kaka un coup alembi na ye. Mais boza ba mbanda te. Mutu oyo gagner ye. Mutu kuna o perdre. Yaya toza ba mbanda te po tosibana heure moko te elengi ya kosibana ezalaka batu mibale na chambre ezalaka na albitre te soki boke tango mosusu camarade na camarade na muasi na bango moko omona kaka camarade akotisi muasi na hotel wana mukala atikali komela jus bakotana na ye te. Sentiment kosibana ezanga lipasa yaya kosibana ezala na lipasa te kosibana ezala na lipasa te ba cheri poto kosibana ezalaka na ndeko te ya ata kaka soki ndeko nayo alingi alali mwasi na yo oko boma ye omoni akomi ennemi jure na yo na vira vie na yo non tika kolobisa yo te mais si basibana kala esila nango mais yo otikala na kanda ya motema. Mais akendaki na libolo yango te, libolo yango eza pe. Mais olati kaka kanda wana esilaka te pwani oyebi ke plaisir wana ezalaka ya mutu moko, ezalaka bato mibale te. Yango oyinaka ndeko na yo. Bongo lelo sikoyo bokomaka so bobalani divorce. Bongo sikoyo amour bosalaka wana bozobosana yango pona nini? Bozobosana amour wana pona nini? Moninga apanzi libolo na ye, yo likata ekoti, oyo abaloli yo, abaloli yo, abaloli yo, abaloli yo, bosibani, bosibani, moninga amoni pasi, asala boye, azongisa boye, po sepela, boyoka ba sentiment. Mais bovanda kaka 2 mois, 3 mois, une annee, 3 ans, 4 ans, mwana moko ba mibale, divorce. Ba papa na ngai, ba mama na biso, ba jeune sœur, ba jeune fillette, bolingo ekomi na ngambo nini? Bolingo eza lisusu te. Tosala pe ata bolingo ba mama basalaka. Au moins papa mwana mama boye bao fete 60 ans de mariage. Tomoni yango ebele ba anniversaire ya bongo. Omona bana ba koko ba kokolo bana ba cadeau ya koko na bango epesa ba koko ba cadeau. Mais na generation na biso oyo ekomi nde ba divorce na ba l'etat. Kaka bana basi bakenda kosamba bakenda kosamba divorce. Yaya tolingana bolingo ya solo, tolingana amour du prochain ba basi na mibali. Nakoti ngambo ya mibali te, nakoti ngambo ya basi te, naza na kati kati na bino. Nazo juger bino nionso. Po divorce ezalaka ngambo moko te. Eza ata mosusu ngambo ya mobali to ngambo ya mwasi. Yango natie kaka neutre na bino nakoteli mwasi nakoteli mobali te. Na bi totika ba divorce. Divorce eleki na poto na Congo divorce ekomi nango lipa mateka ofele. Mais tandis que ata tobalana wana tonyokwami po toluka mbongo tobalana. Tango mosusu mwasi pe atie mbongo mobali pe atie mbongo. Bo souffrir. Po boyamba ata batu 40 batu 50 batu 100 na fete na bino boko depenser combien? Mbongo wana bo depensaki mbongo ebele wana bobimisi batu balie bameli après 2 jours 3 jours bobosani pasi wana bolukaki mbongo po bobalana bosali divorce ya botie ba amour place nini? Amour eza lisusu na esengo te, amour eza lisusu sentiment te, meme likata mobali eza lisusu valeur te, meme libolo ya mwasi pe eza lisusu na tina te. Po libolo ezala na tina na mwasi na mobali to boza mbetu moko nde libolo pe esala makambo na yango, nde likata pe esala ba action na yango. Tango bokabwani oyo ake akeyi, boza lisusu mbetu moko te. Libolo kuna faut oluka likata mosusu, likata mosusu pe faut oluka libolo mosusu. Omoni te ke amour esalama te? Amour esalama te? Yo likata ti oluka ti olukaka libolo mikolo ezo leka libolo evandi na likata evandi na pantalon yo pe libolo kuna ti olukaka mobali likata libolo pe evandi na liputa temps ezo leka mais tandis que soki boza esika moko chaque pokwa ata chaque jour te okozala osibi yango te mais osimbi ata boye osimbi ata libolo boye olali pongi yo pe kuna libolo osimbi ata likata boye ozui pongi olali. Yaya tobongisa pa kutana totika nao divorce nga nazalaka nazalaka na defaut moko nalingaka divorce te soki bosali divorce biso boboti bana yaya yango ba fazer bakoma ebele ya mokili ba fazer wana eza ba divorce ba ba parents ba fazer ebele soki oke na ba gambela wana oke ba libongo eza kaka mbala maso akanga ndoki. Mama biso na pasi bakabwana mama biso aza mbongo abokola biso te mobali abala anyokola biso tokima ndako mama papa ya biso mwasi abala alingaka biso te biso bana ndoki atia biso biloko moke na ndako tolia totondaka te tokoma biso ba fazer mais nzoka soki mama na papa baza ndako moko na mwasi na bana bango ata loso ya pembe bolala na bana bino bolali pongi ata tia rouge ya masuba bomela bana bolali pongi bayebi ke papa na mama bazwi te Bozala bomo bomoko. Bana pe bakolingana mingi. Bozalaka na ba soucis na motema te que nga nao niokwama boye po mama na nga aza te, mama mosusu azo niokola nga. Bakotika kobeta lisolo wana te. Bayebi que wana papa na bango na mama na bango. Bozalaka eh mama soki ya mbongo te tozo souffrir eh soki bazua ya mbongo toliaka bien. Lisolo ezalaka kaka bongo. Mais soki eza kaka que Ma mbanda mama soki alali kaka nzala Bayebi kaka ke mama masa bango nko. Soki kaka mbanda papa, soki ali kaka nzala, eh mwasi papa mobali mama biso kutana ni moto ya nko, kaka banzala banzala banzala. Mais soki eza pa mama na bango mpa moko abota bango, eza pa ngo abota bango, ba kaka nini? Mama papa biso aza na mbongo te, mwasi na mbongo te, tolali nzala. Conseil oyo mpenza ekota mpe ba mama. Boyoka bana émission nanga mpenza, bobengaka Gisele Mwana Muyanzi. Bye bye.